Coucou la famille, bonjour ou bien bonsoir selon elle ou et que ya koukou tabino bande konangaï. Kola la kola mukezali habitude tezali c'est grâce au nzamba pesa kangaï na yo bandeko. Na linga rabino mingi bandeko lelo na memeli bino repa mosusu. Le lenge kaka tolobaka mwasi liputa na yote bote na yote me zala komple na nyonso bandeko. Yango tozali kosale la bino. Lelo bandeko toye na repa mosusu te. Tozo la sabino kaka. Malangua bandeko. Oyo ezali malangua. Bomoni malangua na biso. Meto kosala yango ya supu te bandeko. Kokipe kosala yango ya supu ndengo lingeli pep supu oto bengaka. Me biso tozali kosala yango ya pep supu te. Bandeko nangai, na malangua na biso, tozali na 6 cube magie na biso, tozali na tangawisi na biso, tozali na onion na biso, moko, tozali na 2 citron na biso, tozali na ayi na biso si tosalaki yango evandi awa, tozali pe na ndembi na biso, tozali na muskadi na biso, tozali na jimbo wa Roma na biso, toyeko sukisa na huile d'olive, olive oil, toza nango. Siko bandeko, toyeba ke zali biloko ya kotumba, nini oto lingi kosala bandeko na ngai, ngai wana, bafei na biso oto chaka na biloko. Bandeko oye tika laka ya mike soki boza laka na bizaleli ya kobwaka bobwaka kayango teza très important tango lingi kotumba eloko eza très important oliozwa ba feino ya mineno kokobwaka na biloko ozwi ya mike me ya mike pe oyo bandeko nango kokipe kotokisa yango osali yango bien na passoir mayi wano tche na bido moko boyozo mela yango netiti et tretaka makasi surtout bandeko oyo ba ajezo kende pi ba oyo ba tansu tungisaka bango et tretaka makasi bandeko bo se trompa kateza kisi mobimba oyo bandeko ngai oyo nakangi yango nini o nazali kosala sikoyo. Kati yango moke, pona kopemisa toujours monteur nangai, bandeko, nazali suko chapu la deuxième fois, pona lingi penza, et donc, panza na penza malam. Sali, c'est bon. Na longoli yango bandeko nangai. Sikoyo nini oyo na lingi ko sala awa bandeko. Na kamati passoir nanga bandeko. Na zui mai nangai yango. Bomoni ngai wana bandeko. Na passé yango très bien. Pona naza na posa ya ba déchet oyo te. Poi koza lozoli aka fish na yo ye akangabi ba pembeni ya fish azali ko déranger na nango posa te. Siko bandeko na ngai nazo chaka na longola kama mai oyo moke. Kama ba poso ikangami ngai. Na nango posate. Alors, na longoli ba poso wana ngai yo na cheli sumu linex na ngai kamwa mai ya muke ngai yo.
Sikoyo nini onazali ko sala bandeko na ngai na kamati nano bandeko yangoyo malangwa na biso yangoyo bandeko na kamati nazana 6 ki magi ngai bandeko bomoni na sopi yango na kati. Sopa yango na kati bandeko. Eza très important. Biloko nyoso ki maje koma ko pesa maladi bandeko na ngai. Nyoso te saka ko prier pona yango salo sambo eza li pasi mingi. Mukili eza ya ko beba bandeko. Nyoso tu ezo zala malamu te. Douce nzambe na biso kaka liboso na nyonso o na zui kopo na nga le na uta ko lakisa bino na na citron na nga ibandeko na zo fina citron na nga i na za na posa bandeko ya jiwana ona tsha ya ngona boya tambo maikota na lingite pona na ibitsi na nga i moko. Ya mwana bandeko bomoni nazo kende na lolenge oyu. Kulie za pasi ya bandeko. Sala kakaka. Ah bandeko, soki po lie te pasi. Pasi bandeko nanga ito sala boni mukile tata. Eza facilite. Esengo kaka na kolia. Esengo na kolia. Kosala nde pasi bandeko. Boye pende za sacrifice munene. Sacrifice munene oyo. Siki tu biso ba mama tu salaka. Po eza facilite me tu zape na chwate. Bandeko bomoni. Na longoli. Oyo jina nga bomoni. Nga iwa na bandeko. Na che yango. Pona lingi na nga tata deshe moko ikota na kati na lingi te. Na longo li ba deshe na manioso. Na che ba mama. Ya wana pasuare ya la necessaire. Nga yu wana bandeko. Na kamati. Toujou. Ndenge na hebu sabino. Muskadi na nga yango bandeko. Na zo rape. Na rape na kati bandeko na ngai. Na kangi. Oh my God. Na kangi bandeko na kamati. Papa chef teme. Jimbo. Aroma. Yangoyo. Na tondi sipe. Lutu na nga komi lifote po. Mutufo ye bakantite na yo. Neti mbalele ki na laki saki binongolo. Na tondi saki oyo. Po kantite ya laki ebele. Me oyo kantite zali mingi te. Duso ko tche yango ebele. Omona mungwa akoleka sepa bie. Nukola kovanda pe tamu lai. Nakati ya sosi wana mungwa ko yako leka sepa bie. Nakamati bandeko uil nangai na lakiseki bino uil dolive. Yango yo bandeko nangai. Na chendamu nakati. Bumoni na chendamu nakati au. Yango yo. Sikoyo nini onalingi ko sala sikoyo bandeko na ngai na kamati tangawisi na biso yangoyo bomoni ndenge kaka tozola kisa nazo tia ngo na mulinex na ngai soko lingyo kata lolenge tokate la ka nini matungulu yo kaka
olingo beta boy yo kaka to faciliter moulinex bande ko ngai ngai yo nazo zipa yango allez. Toni ki tanga wisi na biso bandeko, biso wana, siko na linazui, ai nangai, nyon sotu, na chena kati. Nazui ndembi nangai bandeko, nyon sotu, na chena kati. Na kamati bandeko nangai, litungulu nangana lobai na bino, yamu bimba bandeko, moko kakame, yamu bimba. Na chena kati. Siko nazo sala nini bandeko nangai, nazali siko yo, toujours ko continue oyo na bandeki ko sala. Yango yo bandeko nangai, to sili siko nika, biso yeyo. To zwi nyonso tu bandeko. To che yango na katia. Na zwi lutu nangai, na otcha nangam, nga lisusu wazala zalate. Na kitisi kakaba oye, kanami kanami pembe ni wana bandeko. Na kitisi nangana lutu. Kuna koko chape, mai, ebele belete, awa na kati. Pour na sama mesure on a lingele la kaya mayi na ngai du misu na ngai yango moko emoni ekoki du na koki ko sala lisusu ba jete ya ko bakisa bandeko bomoni to salika procédure ndenge moko lolenge to sezonaki ngolo la fois passé yango procédure to salina bino seulement to baloli. To baloli bandeko supu na biso malamu mingi. To baloli yango très très bien. Pona. Be gredia o to tche. Na supu wana pe. E balana. Siko ndenge to baloli yango bobo moni. E balani très très bien. E balani. E balani. Dusoke zali nango. Muke muke. Ndeko lero chaki mai. Oye zale la ki nini. Ba fey, o passe yango ko tche directement na nini te, na mbisi na yote, ko chamba la mogo te, tche yango quelque part, po le même mai wana, yango wana kaka, o ko chaba tanga wisi, makambu nyonso tu pwe balana, po na mbisi za muke, soki mai pe leke leki, mabe, me, nga yi no kwa na eba kike, kamua mbisi na nga yi emonana, duno za na posa ya kamua supu, ebele, yangwana bomoni na sala kinini, na sopaki na ngango na mbisi, na cheka mwa mai mosusu ya muke. Mesoko yebi mbisi za muke bande koko sopa mai wana te, tika yango. Bomoni ndenge sali, mbisi na ngani yoso bandeko, edindi, edindi na kati, awa, edindi. Lokole sali na ngobo ebandeko. Sash makasi kaka na sashe na nga oyu. Frigo na ngayi ezan espasi. Nazo finika yango kaka sashe o tre tre bie na kutumba na ngango kaka lobby. Po RSI e pusani. Soki na sala ki yango na bavan midi. Wana na pokwa na kukina ngayi kutumba yango. Melokola na sala ki yango. Na sali yango mulili seye. Pokwa seye. Du nazali su na tan ya kutumba ngo. Talao nazo tika yango. Batunga wana penzezu watana yango ekota bongo na tumba yango kaka lobi lere na kulamuka na dejene apre ko dejene na bandiko tumba. J'espère tokutani na bino na ngonga ya kotumba tika nzambe aneka na kupambola bino. Merci beaucoup. Bien la famille, tozo continue bande korangai, tozo continue. Oyo to bandaki lobby na butu
Alors, to komi ne tapi ya kotumba mbisi na biso oyo babengi ya malangwa. Bande konangai oyo, plasi na biso tozo tumbe la mbisi, bomoni makala na biso deja bande ko chofe. Bande ko bo tumbe la ka awa na kati te. Po soko zo tumbe la na kati, lero bando lingo balusaka balusaka mbisi na yo. Mbisi na yo eko panzana. Bomoni eko panzana. En plus de sa pepo na peka ka hygiene. Po babiloko to sale la kaba barbecue bande koto la lisa ango na kacha nda kute biso ni osuto yebi elala kana bashed. Elala kana bashed. Neti nga ingutu bande konda kuyasika. Elali na shed ite, elali na bongise lango plasi bien na libanda omoni na zipiki kapo bien evandeli libanda. Donc, soko zo chambi simbala moko mabe makazi. Oyo babenga ango mutalaka. Ba jarwa ba mutalaka na biso bandeko. Awa pena potwe za laka nango. Lide la kote saka ngo menga ona somba yango na teka max. Eza bie, omoni le ozo tumba, ozo sala no kakabui. Ozo balola kakabui. Ozo balola kakabui. Oza li ko save, donke, ko protege pe. Mbisi na yopo apanzana te. Eza malamu mingi. En plus de sa pona hygiene lisusu. Eza malamu mingi. Po oyo. To bomba ka yango na ndaku. Tozo protege yango. Tozo nika yango. Très bien. Bo moni propre. Me. Bota la paya ko simbela. Eza payi to saleli. To saleli. To saleli. Eza lisusu pembe ndengege. Ganga katepo. Ozo simba makala. Ozo simba yango. Me. Bota. Eza kaka propre. Yango wana eloko. To sengi ba mama. Oya zana ngote bandeko luka yango sirtu ete soke lingi ko bima ebako banda efu eze ebako tsaka na bangwango pamba pamba na bamagaze luka yango eke sala yo bien. Alao bandeko nanga biso wana avato chia nini na biso fish na biso tozali ko sope lango nanu kamwa uili. Pona nini tozo sopa kamwa uili oyo poto lingi te mbisi na biso abanda kokanga makanga mana bibende oyo yango wana eloko to lingite yango wana bomoni to pakoli pakoli yango mafuta pona ekangate donc role nango yango wana bandeko to silisi ko pakola uil na biso ba mama biso wana to lingisi ko kokende na procedi ya kotia mbisi na biso yango ka ndenge na lubaya na bino yango na siliko fongola ngo na sachet na kangaki. Na siliko fungola na sachet na kangaki bandeko ngai yeyo sikoyo ba poto poto la ngai bandeko oyo ezali ya sauce na ngai na kotika yango ezate ke na kotia yango pe te nazozwa kaka bambisi na ngai bandeko na ngai nazozwa kaka mbisi na ngai. Sauce moko guma kasi. Siko soki yo sezona ki malamu te. Mwae sauce na yo. Eza la guma kasi. Eko zala te. Eko bebi sa bandeko nangai. Eko bebi sa. Eko zala malamu te. Toza ko continue bandeko nangai. Nga wana nazo klase kaka. Nazo klase mbisi nanga. Mbisi nanga bandeko nazo klase yango tushu tozo klase mbisi na biso pwesa la biso malamu makasi bomoni yango mama abwaka ka sachene mbala moko te pona oyeba na ko prévoir to che tour moko egeluka to chali sou tour ami balé poto silisa siko soki yo bwa ki sachet no oyo alors lokwa na tika ki sachet na ngai bomoni yango wana kaka na ko salela boye po esala malamu mingi alors protéger yango to sali banda bandeko kanga sachet na yo bien. Yango yo bomoni na kangi mbisi na ngai crochet yango yo bandeko tango okitisi ebende oya likolo kitisi yango bien kanga crochet okangi crochet na yo bien
yango yo otiki siko yo mbisi na yo ozo sala kaka musala bomoni ozo sala kaka musala ya kotourne ozo sala kaka musala ya kotourne de komoni otourne ozo protéger mbisi na yo ke ochana oyo yango yo bandeko na ngai na banza biso nyosu tomoni yango malamu alors bandeko na ngai mbisi lere ezali ko banda nango ko bela ekotika espace bandeko espace wana oyo ekotika ma ngai na kokamata sosi na ngai bandeko na nga sosi na nga nyonso tu na kocha awa yango yo ngutu ndenge bandi nango kozua ka moto yango yo bomoni ekreye mbala moko espace bomoni yango bino moko nde lolenge kaka ezwili moto yango ekreye espace n'espace oyo ekreye bandeko ngai mpe na otikela yango mpe tante nazo profite toujours na espace na ngai wana oyo ekreye nazo profite na nga nango bandeko nako profite na espace na nga mpo esala nga bien mama yeba kaka musala ntango yebi musala te ekozala pasi mpona yo yango yo bandeko omoni ekoki bien na kreye espace na ngai wana na finiki yango lisusu na fini yango na kangi ezotoka ezoko kosala nango musala nango na makala bandeko na ngai sikoyo nini oyo nalingi kosala na poto na sosi na ngai oyo sosi oyo bandeko nakobwaka yango te sosi oyo nakobwaka yango te bandeko nzungu na ngai yango oyo nafukoli soki kofongola nzungu bomoni sikoyo eloko na kosala sosi oyo nyonso bandeko na tie yango na kati ya nzungu ndenge na tie yango bandeko na ngai na kati ya nzungu nakokanga nzungu oyo awa naza libanda nazokota na ndaku nazokende kotia yango na resho nakotia yango na moto bandeko ndenge tolambaka babiloko nyonso tu ndenge naketia yango na moto alors lere ekebanda kotoka ngai mosala na ngai nini kobalola kuna nazokota nazokende kobalola nazobima libanda nazotala mpe fishe poisson mbisi na ngai ya malangwa oyo natie na makala soko moni ke oza kapable te ya kosala biloko wana nyonso mibale tumba nano lero kosilisa okoti na ndaku simokei kotia nzungu na yo na moto neti ngai mama ane naza kapable nazotumba na l'entretemps nazokende kobalola mpe nzungu na ngai na kati ya ndaku mpona ezika te sosi na ngai oyo bandeko yango wana nakosila ko embellir na yango je pense que biso nyonso tu tomoni malamu merci beaucoup à suivre bien la famille oyo malangwa na biso bandeko lolenge totumbelaki bino moko bomonaki yango oyo ezali bongo commande ya papa na ngai asilaki kosenga ye moto alingaka malangwa na ye donc yango oyo bandeko nasaleli bino tolakisi bino ndenge tobandelaki ti tokomi na suka sosi na biso oyo tosalelaki bepisi na biso oyo toepisaki donc alors tobwakaki yango te totiaki yango na nzungu totie na resho yango mpe kaka tozali koambelir likolo bandeko lolenge kaka tozali koloba ndenge nalobaki na bino na repa ya ngolo koambelir basosi ezalaka ya ndenge na ndenge lolenge motu ndenge alingeleli me sosi oyo mpe nayeli bino mpona lakisa bino ke badiversité mpe ya basosi ezalaka nango ebele alors bandeko na nga nzungu na biso yango oyo tosilaki kosalela sosi na biso nazwi kaka ndambu na nga bandeko bomoni yango oyo nazali kosopa na malangwa na biso bandeko
En tout cas, bon, mais quand il y a un peu de la décité. Ce qui pense au lundi matin, il y a bien bande konanga i boko za la de cité pour na yango bo moni binomoko donc ekei ki toko makasi boko za la de cité sauce o ezala ka ki toko mingi même ngutu o etikali na nzungu ngana zala ko mona na tomboli yango penzani ti legime na chela nga pembeni na zozwa mbisi na ngai na zali na ngai ko tia bo moni ndenga na zala kamba msu pomme de terre pe na tokisi Naza nangai pe otia. Donc bandeko nangai yangoyo tozali kolakisa bino bomeka yango en tout cas bokoza la décité toyebaka ke ba sauce ezali balolenge bele santeka kokati matungulo cheba poivron esilite ba sauce ezali balenge bele yango oyo biso to memeli bino bomeka yango bandeko bokoza la décité Ezala ki bongo mama ana mutalaki seki bino lolenge nini ya kotumbela malangwa na bino botikala na kimia na Yesu Kristo soki Yesu Masia zongite tokokutana na bino na numero mosusu nzambe aleka na kopambola bino babona peti na bino bokolela yango lolenge bolingeleli na kwanga makemba loso etalikaka bino bandeko na ngai ba baba ina bino